vérité poto be sika nini makambo oyo ya Christian Botsembe euti tata oyo alobi vérité donc ça bango mutu va s'organiser pour na basali sabotage pourtant mutazo ba que non ce makambo et comme eli Christian Botsembe eza pona nenga zolanda ba réseaux sociaux afinga ikabila poto ebi batu oyo ba zoluka liwa ya Christian Botsembe pe bazoluka mboka ekene liboso te bino na mbale ne bovandi wana conseil nini oyo mutape perdre akopesa et pas à congolais papi tamba azakina gouvernement ya Kabila ba pese poste nini azalaki na obinu boyebi s'il y a des gens au bauta diaspora au batia désordre na Congo au basala elo côté ils avaient papi tamba wana ndeko wana oyo asalisa émission wana ye musala na ye ka kokumisa Olive Lembe musala na ye kokumisa Kabila musala na yango wana monsieur tout ça quand même peu sérieux tout ça sérieux oya na poto awa ki diaspora tu foutais absolument rien moké na kimi kuna ozui et bon gâté parce que o assuma ata eloko moko te responsabilité moko te ya makasi na Congo wana intellectuel o assuma ta donc ba aveu ozo sala wana ba biloko ozo loba yango nimbo préparaki pour na bo attaquer président Sesaki. Mesdames, messieurs, bonjour et bienvenue dans votre émission Namotema Yakofungama, qui est une émission politique, une émission conçue pour vous informer et une émission d'actualité. Ba mama batata bandeko, mbote nabino bisika nyonso obozali, izanga ndeko nabino Jérémy Kuna de père et de mère. Na eli susu pona kubeta masolo nabino bino bali bandeko na ngai bino obo soutenaka ba émission on a salaka tant na solo wana bino parce que ceux qui mboka ezali ko beba esengeli to telema to zala ko telema kana malobati mais ko telema na action yango moninga lelo on a soutenir loi Tiani ezali loi identitaire loi oyo il y a des pères et de mères pour naza congolais naza patriote nako lingate mboka na ngai ekende na maboko ya bapaya pa batelelo bazoloba batu ebele lelo bazoloba o bateki mboka o boy na boy mais kaka batu wana o bazoloba baza ba congolais bazoya ko soutenir on a bengi l'insoutenable eza pas simin komona que tango likambo ekomeli ndeko wazali congolais lokola yo omoni mutu azo sepela azo beta maboko yango lelo na kolobela ndeko oyo bozolanda wana ndeko papi soki papi tamba soki nani ye alaki na PPRD mokonzine asala 18 ans naza mulaite po mikolo ezaka mawa mikuse metolobika makambo eza nécessaire na ndeko obavani na plateau wana oyo bazo sepela bazo mona ngoza plaisir ndenge Christian Botsembe akweli likambo conseil nini oyo muta PPRD akopesa et pas à congolais pendant papi tamba azaki na gouvernement ya Kabila ba pese poste nini azalaki nango obino boyebi poste nini mais lelo eloko nini oza ya kokamwisa soki amoni que elenge lokola Christian Botsembe azako exceller et sika ya exceller s'il y a des gens au bauta diaspora au batia désordre na Congo au basala eloko te ils avaient papi tambana bande ko ngai mbote na bino lisusu esika oyo bozui émission oyo mbote na mputu de alola mbote na honorable Jean Moutala mbote na Valentin Katudi mbote na maître Daouda mbote na maître Goliath mbote na maître Bobo mbote na bino nyonso ba congolais obola naka Jérémy Kuna na kati ya émission nae ata mikolo na zoko tomboka eza pona tozongisa bato musu na nzela mbote na ndeko Marie-Paul Mbuta na Bruxelles cheval blanc mbote na yo oyo ozolanda émission oyo pe ozako kolemba te ko encourager ngai pona na sala musala et puis na ba conseil na bino mbote na
vient na biso ya mutema malamu César Ngadi vient moko ateka pongi na ye pona petit na ye mais malgré que mukili eza mutema be balukaka ka viana akoya viana alala bongo ba sepela mais tout ça ba congolais to kotikala ba congolais mutako menacer na ndenge sengeli mais akolongolo ki congolais na ote so za patriote za vrai patriote conseil nini oyo papi tamba akopesa na Christian Bosembe. Donc selon ye siko donc moni siko mutazo pesa azosala ba aveu azo ba vérité poto be sika nini makambo oyo ya Christian Bosembe euti tata oyo alobi vérité donc eza bango mutu ba s'organiser pona ba sali sabotage poto mutazo lo ba que non ce makambo ekomeli Christian Bosembe eza pona nenga zolanda ba réseaux sociaux afinga ikabila boyo ma papi tamba nengo zawana yona kabila nani mukolo yona kabila za leki na yo leki no musika mitala likolo ya kidialelo polelo obozo lobela bato no bata IDPS baza ba fanatique bata IDPS basali boy mutunyo sulelo ozo kumisa fachi mutu ozo kumisa gouvernement oyo bozo traiter des collabos bozo traiter des fanatiques. Mais tu as bien choisi la plateforme où tu devais faire ton émission. Pour te dire batu oyo ba zoluka liwa ya Christian Bosembe pe bazoluka mboka ekine liboso te bino mbale ne bovandi wana. Bino mbale ne bovandi ne bozoluka mboka ekine liboso te. Mais ba congolais to la muka bana Congo. Po mboka na biso bato abo mango iza bata lokoso obomoni wa vandi wana. Parce que ndeko wana oyo aosalisa émission wana ye musala na ye ka kokumisa Olive Lembe musala na ye kokumisa Kabila musala na yango wana. Mais nazo comprendre te ce sont des gens pareils aux omona batu bazolinga kozala na bango. Mais esika siko congolais mboka na biso siko ekende liboso ndenge nini na ba raisonnement o ya genre wana est-ce que mutu wana vraiment ngazana aza capablement vendre na kin atambola pas à l'aise tata mozomuna wana et biso bolandi ba commentaire o le kana chaîne wana on a ba commentaire ya batu oyo baza ba pro Kabila batu oyo bazolinga te mboka ekene liboso ba soutenir ba Rwandais. Conseil nini yo opesa Christian Bosembe conseil nini na bisi binoko obombino momoni yango humiliation. Tu parles des ténèbres. On va ténèbres régner. Mais bino on a des ténèbres. Bana ka ténèbres ya rosakanate. Nana ma ténèbres na Congo. Mutama ténèbres na Congo eza Félix Tshisekedi Tshilombo. To mutama ténèbres na Congo eza Christian Bosembe. Dis monsieur, tout ça quand même un peu sérieux. Tout ça sérieux. Il y a poto a wagi diaspora, tu foutais absolument rien. Moke na kinukuna. Ozui et bon gâté parce que o assuma ata eloko mokote responsabilité mokote ya makasi na Congo na intellectuel o assuma ta. À part koya koluba biloko pour nous défendre mbongo na yo. Ya ndoyo biko sala. Si tu comprends, tu es si kanini likambo oyo komeli Christian Bosembe et outil. Te comprendre si et si kanini outil. Donc ba aveu ozo salana ba biloko ozo loba. Ya ngoni mbo préparaki pour na bo attaquer président Sesaki. Mais boye ba ke ozo ko attaquer aza autorité mboka. Yo oza autorité mboka te. Oza intouchable te. Ozala lokola ndeko wana mususuki papi magie oba kangana ozala lokola ye bolingi Congo ekende liboso te bolingi Congo ekende liboso te pendant 18 ans vous n'avez rien fait papi Tamba. Qu'est-ce que tu as fait à part venir dire des mensonges, raconter des mensonges à longueur de journée et on est sali. Et aujourd'hui vous n'avez pas honte vous voyez un plateau. Bosa assemblant, boso ironiser sur les cameras commis, vous faites comme si vous ne saviez pas. Et pourtant, boyebi exactement. Et là, on est vous commettez des crimes, mais vous faites semblant de ne rien savoir.
Oyebi ténèbres wana ozoloba, oh, les ténèbres ne régneront plus. Ténèbres wana, ezalaki bino nde boyaki kotia ténèbres na Congo. Et puis ici bokei, etikaka tango muke po bana Congo vraiment comprendre bino boza ndenge nini. Po sima, total a sikoyo, soki nani nga kovana na Congo, nana kovana na Congo te. J'ai un conseil à prodiguer à mon frère Christian Bosembe. Ces conseils, ils ont eu à partir de commentaires et belés dans moni dans les réseaux sociaux. Il y a d'autres personnes qui s'appellent comme lié juste parce qu'il a insulté le président Kabila de Niéi. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il est très jeune. Il a encore une longue carrière d'Ibosonaï. L'avenir, personne ne le connaît. On ne sait pas de comment sera fait l'avenir demain. S'attirer ou aux anaba, ennemi et belé, pour un mot prononcé, moi je crois que Eza Bienté, ça ne garantit pas son avenir. Le mieux, si j'ai les conseils au prodiguer, il peut profiter de cette situation pour rétablir la paix sociale. Il y va de son intérêt. Mais c'est-à-dire, nous avons suivi ce qu'il a dit. Les gens continuent à réagir parce que ce qu'il a dit, c'est tout simplement noyer les poissons. Et tout chaque bakabiliste dans leur amour propre. Non, ça ne peut pas se faire. C'est comme moi aujourd'hui. Je passe dans le président Fayoulou, Niéi, na télévision. Et vous pensez que des millions de Fayoulistes, il y a la mouka, n'engé za place. Bamsu ba kotika na ranking te kata un jour à kutinga la toilette à ciment, à régler nga ba compte. Mais je le dis par rapport à commentaire mingi na tangi. Et j'ai peur pour lui, pour l'avenir. Parce que dans la vie, les ténèbres ne régneront pas toujours. Et cette histoire de Niéi risque de lui coller indéfiniment. Chers confrères, vous êtes des confrères. Oh, unité. Oh, ceci, cela. Mais regardez comment est-ce que Mbongo, ils ont divisé les médias congolais. Donc, on a montré à la sonité. À la sonité, on s'affichait. On s'affichait, il y a une tendance, on s'en a envoyé à ma bête. Tout le Kabila dehors. Tout la Kabylie dehors. Mais t'as les oyo. Naïbi que Kabila a pouvoir. Mais il y a des gens qui font un effort. Bah ça la oyo sur le pouvoir na bango pour sauvegarder l'intérêt na bango, pour sauvegarder mon mbongo au bali ko pesa bango pour na vivre. Vous parlez de la souffrance, mais est-ce que yo n'ozana yo ce que na kuno seli mulongo ba pesa mbongo bato zo nyo kwama ils ont peuple congolais on la mkana tongo pour aller chercher du travail mais bazo zoate au moment bango bazana kingabwa ba lu pasalata moi qui est intérimaire moroboy moi semblant qu'il y a qu'un intérimaire va souffrir mais yo est-ce que yo il souffrance il y a Congo il souffrance à Congo ou y a na Congo au vana na Congo allez ozwa esika na moko boye na kati ya PPRD donc alors pour nous défendre mbongo parce que l'obité soko fingité ba futo ponani ba futo te pona oza conseiller juridique ba futo te pona oza un éminent professeur ba futo pona ngote bazo futa yo pona kijale lo wana ozo sala wana na ko finga ozo sala wana mais ténèbres wana bozo ba ténèbres ezali ko na bino moko Europésa Christian Bosembe conseil à Senga Joseph Kabila pardon mais quelle ironie quelle bêtise lobino mando bovandi na Congo bo sakana ba na Congo donc bolangu na tongo allez lobino non sakana ba na Congo aucun na chaîne na bino o bo sala bo pesa mbongo pa ya mission bo pesa mbongo o ya yambaka tout le temps bato o bazo pona ko finga Butupe Moi président de la République et puis bozo injecté bato mususu na ba réseaux sociaux pour baloba que non rien ne va au Congo. Qui menace qui au Congo? Qui menace qui? Si l'insécurité n'est pas causée par vous autres là, pour nani na habité, qui menace qui au Congo? Hein? Qui menace qui? Les lois ba nommé batu bata comme batu mabe. Mais bata c'est pour ça qui na bango. Bon no bete no maboko. Donc pour na yo ba nommé te, pour na yo ozana espoir tege, jour moko bo ozala pe mokonzi na mboka Congo,
au moni kibokonzi ko il faut zongo bien solo vanda papi tamboza na kibokonzi ta o luka kibokonzi mozongo te bozo ya wana pona koluba ba makambo moko boye o ezanga tina ba insulte moko boye ba kotuno pe pourquoi te zozo finga o ba kutu réponse à kopesa te mais pona ni pozo défendre ba mbongo ozozwa pozo ko fingite yo ozwa combien yepe wana obozane wana soki ayambi yote azwa combien makambo yo sala ekoyebana eyebana poisa babi tout se saura tout va se savoir et là on te kobombama vous avez conspiré pour attaquer Christian Botsembe mais et là on sali bon réveiller déjà parce que il fallait que tout boluka bosalango une fois pour toutes mais bosalango précipitamment et réveiller. Mais nous tous nous paierons pour ce que nous faisons. Nous tous nous paierons pour le mal que nous faisons. Mutu orotika impuni azati. Azati orotika impuni. Lelo oyo bitumba ekomi na kata wa menace, bitumba ekomi na kata ko kanela batu. Bitumba échanger niveau. Bitumba ya soute bitumba politique comme motema mabe ozomona mageno o senti que batu oyo baza motema mabe batu oyo baza ennemi moko mais qu'est-ce que vous voulez bomona na tête ya Congo nani bomona na tête ya Congo na minute oyo il y a personne eza mututa. Moi je suis pour le gouvernement actuel, je suis pour le chef de l'État Otozanae ala chef de l'État ba congolais nyonso. À chef de l'État, je n'ai rien à voir comme lien d'affinité avec les chefs de l'État. Mais nous soutenir progrès Yamboka Nabiso. Nous soutenir progrès Yamboka. Ce qui n'est pas Yamboka Moussoupe Oyo, Bayebi, et l'autre Bako Sala Pona, Congo qui n'est liboso. Baya, Bacha le Boko, Congo qui n'est liboso. Oh Bemba, oh Boyena Boy. Même bazam d'Équateur, so va passer chance. Aza Congolais, où est le problème? Aza Congolais, nyo suzaka mabe. Bon mo finga le Bemba. Kamere écoute tout rose na badoute. Kamere pona tona bakanda mususu ya makambo esalamaki banini me boy bisanga nanu. Na politique, tona poto la politique ezo salema. Bozo mona ngo. Yo au sali ba aveu yo papi tamba au sali ba aveu pour le bagé PPRD eza sima il attaque il y a Christian Botsembe peuple congolais bolamuka gouvernement congolais bolamuka bolanda batuana PPRD ba yebi makambo oza na sima il y a attaque ozo salima na ba membre ya gouvernement soki to la mukite oyo komeli Christian Botsembe ego salama na ba forme ebele parce que eza façon ya fragiliser gouvernement, façon ya détourner attention au gouvernement na makambo ozo sala pour na remettre ailleurs dans la distraction musu makambo oyo mabe pour na mutu oyo azo kumba mboka alemba. Et on a sengi na ministre de l'Intérieur, na sengi na ministre de l'Information, Monsieur Mouyaya. Vraiment, fais ton travail. Moto oyo azo respecter ba loi oyo ya audiovisuel na mboka, il faut asala musala ndenge singeli. Et puis média, ezala média local, ezala média oza na internet, il faut la réguler. Pour les lois en Europe, on est en train de voir comment est-ce que va la pona ba youtubeur mususu ba lo barasu n'importe quoi. On doit limiter ba makambo oyo ba contenu oyo il y a média, il faut contrôler. Il faut la contrôler pour ba ceux qui mutunyo so respecter ligne éditoriale na ou bien azo respecter en côté. On doit le faire dans notre pays. Pour éviter le débordement, babilo kwa boye mutu azo lo bakeno eza biso mutu sali Christian Botsembe mabe. Azo lo bango, il a pas caché. Azo lo bango parce qu'il a l'air très heureux et makambo ikomi. Yango mutu lokola wana akanga munoko na e.
kanga mbanga na yo kanga mnoko na yo po na monika na loba ngo ba kinoa boza tellement distrait na kata masanga na ba musique ezanga tina ya bozo mona bato ba obebisa mboka ti mais bo vana bango ba bazo liambongo bazo vivre bazo ya ko inciter bino na ba biloko moko boyo oyo eza ya kondimate mais bozo ndimango pourquoi na ebité ba chebino na kisi to nini po boyo baté comment est-ce que sengeli bokenda liboso bana Congo bino to bolandaka émission na motema ya kofungwama na lo continuer toujours ka conscientiser bino bana Congo ndenge Mukulumpa Jean-Luc Chimbalanga alobaka ngala benga motivation man. Et puis je dis aussi, je salue aussi ces panafricains que j'aime bien, j'aime beaucoup Zach Mwekassa. Zach Mwekassa, quelqu'un qui donne de la force aux jeunes africains pour qu'ils restent debout. Merci à tous ceux qui ont suivi cette émission. Namote Mayako Fungama, King Foreman. Merci à Papicho Chamala, H, honorable H, Jamoutala, Poutou de Alola. Et puis merci à tous ceux qui aiment cette émission, tous ceux qui suivent Allegra TV, mais Namoni Mikolo, Nanikbo Ningisama Mouké, Tozo Kota na Kleboa, Tozape na Allegra TV. Venez nombreux, on va parler de notre pays. Bopé ça va suggestion Nabino. Bopé ça va suggestion Nabino. Nous on voit loin et on sait que lobby est malamu. Malgré ba croque à jambes au bazucha, malgré ba banane au bazucha nanzela, malgré ba découragement. Mais nous savons que avant Bozwa et Loka Malamu Nakati Yavi Nabino il faut bobunda. Les lots bato bana kasho wana. Bato bana kasho. Barwande musu bakangami oboyebi wana. Est-ce que na époque wana banga kanga bango bano sa combien de temps na prison? Bano sa combien de temps na prison? Bande ko ngai to la distraité. La distraité balinga ba attaquer ba membre gouvernement donc bitumba et ceci là bitumba ya kabila ndetikala parce que azana Congo kuna ba multinationaux ba tebele bazo protéger moyen aningana ezati mais olé bana Congo ba bunda véritable combat non ils veulent rabaisser les combats à niveau ya ba individu na niveau ba individu ko ba attaque personnelle ba biloko moko bo oza malamuti papi tamba kanga mnoko na yo papi tamba Kanga munoko na yo po osala et le côté durant 18 ans pene ya Joseph Kabila osala et le moté pe osala pe et le moté nous ozana parce que le jour où Kabila a osala fini ba otie par terre yopé oza soute on parlera même plus de toi le kasu nzela ndenge ozonga na mikili so ndeni merci mingi na ndenge bo pesa nga matoi na bino merci na ndeko Marie-Paul Mbuta na Bruxelles. Merci na bandeko nyonso o bazo bundela Congo na ndenge ya solo. Merci na ba ndeko nyonso oyo bazo linga mboka ekine liboso o bazo kotia mboka na maboko ya Nzambe po mboka ekine liboso. Félicitations à Chichi Chitea. Félicitations pour le mariage de notre fille. Salutations à toi Richard Benz. Et merci à tous les grands résistants qui résistent pour une bonne cause. Martin Sali, que Dieu soutienne votre cause. Merci pour tous les compatriotes congolais qui font vraiment leur combat dans la vérité et dans toute la sérénité avec l'amour de la patrie. Nous nous retrouverons prochainement Potobe Tamasolo Yamotema Fungama Nandenge Yamalamu Penandenga Polele Lucien Ngando Ndeto Kutani Mbalasima Pona émission Mususuya Na Motema Fungama Oyele Kaka Na Allegra TV P Na Kleboa. Merci.